Hello bandeko, leo toza na recette so ya ngolo ya nzungu oyo tina sokolo na citron. Na sokolo na citron mpona zei oyo natika moke tina sokolo na citron mpona zei. Après wana toza na saisonnement na ngai ba légumes. Après yango oyo toza na poiron, ndembe, ail, bitungulu, pilipili na kate muscade moke kitoko. And this recipe is a Congolese recipe. Is a catfish. I'll make today catfish Congolese way. It's a nice recipe. You can follow this step by step. So delicious. Nice recipe. Congolese way. Is a liboka nzungu. We call that liboka nzungu. It's nice. Yango natie na moto, natia mai mokie, liboka yango ya nzungu. Après, tokali. Nakangi na funiko mosusu, funiko na yango tokangi. Huile mokie, we add little oil. Tutika ngetoka lisusu oyo za liboka nzungu. Sa tomate kande basala liboka nzungu omekia mbose. This is the recipe done. Recette belle. Liboka ya nzungu done. Belle donc ndeza bokoli na makemba, okoli na kwanga, okoli na semoule, okoli na eloko nyonso tu. Donc okoli na longo na semoule. Guys, is done. So delicious. This Congolese recipe, catfish. Thank you.